Bonjour à tout le monde, c'est Zangam Tunabino toujours. Ma solo oye ko sila wate, na meme libino système ya ko tambolaka, avec caméra to solo laka, na tiki makambo ya studio na défaut, na ko zonge lango a un moment donné, mais mikolo yo, fo miso pe e banda ko lia, miso bato wazan Afrique, bo bazana ba Grèce, ba Tiriki wana, ba France bino bota la kape, et si ka ba batongi benan, banda koyo likolo ya mai bat mai za na se ba building nyo se za na se ya mai batoni toni ba systeme ba technologie ta kaka mais na pesi na bino bambote avec idéologie ya lelo na ko lobela convocation ya Fally Ipupa. Fally za convoqué baby Fally za convoqué na niveau ya France bilobela o ya ko sukisaka ya ko intimidaka basi injustement et bandi ko futa Fally lelo Fally aza convoqué na France pour na makambo ya mwasi na ye Nicki Minaj Barcelone la grande dame ya mikoloyo superstar mbote na bino oyo boza ko talanga vana développer mbote na bino bana France bana Belgique la team Nicki NK de Bundesliga bino tu na pesi bino bambote mastolo ya Jonas bande ko babolingo na pesi bino tu bambote bana Allemagne Grande Bretagne na koti na Irlande pa ya Eliane Pocho Perle Noire na pesi bambote bana Australie Nouvelle-Zélande bino tu la Chine Chine ya munene oya bakarini mokonzi te batu bazanga mayele te na lolo ba ya Chine wana te yekuteza Chine te yeza ba ya buzoba nazolo ba Chine penda mboka Chine oyu esika boss de boss trezo kanza fandi yepu na pesi mbote ba Canadien tout le Canada na pesi bino mbote bana Montréal Toronto Vancouver ba Ottawa na pesi bino tout ba mbote donc awa oyeza Chine penda na bino bon na sengi na bino na pesi na bino nanu merci bino batu boza kozwa ta kotalanga boza kozwa ta ya ko partager ba video bozi peta na bino lisusu ya ko nini ya ko like ba video en tout cas merci à trop na welcome pe ba oyo ba new kama na chaîne oyo na pe na souhaiter bino bienvenue penza boko zala jamais desi bino ba banani ba abonné à sika bino ba oyo pe nanu bo s'abonner te bo s'abonner na chaîne oyo sika boko banda ko mona bilili pandake tozo détailler ba masolo oyo bino moko bozo mona za koleka na ba réseaux sociaux ba vidéo na ngai belé déjà za boye ezo pesa pe batu mayele ba série ya kotonga ba ingénieur batala ka pe batala ka ndenge batu côté mususu baza kotonga mbamboka oba esika nyoso na za kolakisa mini choyo tozali kolo ya mai bandako etongami likolo ya mai en tout cas toti kolanda ba nouvelle ebele lelo na ba réseaux sociaux po biso toza bato yo penda tolingaka kokota na kati avant to mema ba nini ba news ya solo tokota kana no place nyoso totala esika nini ba vérité eza et puis to memela bino lelo tomoni vérité bimi oza vérité ya solo bo pesa nga quelques jours wa bokomona makamona za koloba ezo salema Fally Ipupa za convoqué na niveau ya France pour na ba diffamation oyo asalaki na plateau ya nati lokolé. Kowanga na bana. Eloko ya facile oyo mutu nyoso akoprena ki déjà ezake. Oboya ki mwasi na 2003 me oke kobota na 2005 lukuta déjà wana. Wana automatiquement za kolakisa ke obimaka na Nicki. Ozo banga nena na ketchup po a découvrir ba makambo ebele naza sire eloko bimisi makambo yo eza zemi ya bana ya zemi ya sika ba mapasa yango memi mbutu mbutu na foyer ya Fally côté nani oyo côté tomati ba vérité yango oyo toyebisaki bino nini nga na lobaki nini vérité koyebana soit to pesi ta autant, il faut donner du temps au temps pour beaucoup comprendre la vérité. Malembe, bato baza ko finga,
bato baza kotonga bato baza pena ko bibisa ba mo ba gros mo pona ko déstabiliser pona ko dénigrer Nicki Menga lelo toko boboko pesa nani boboko pesa nga raison combien de fois naoti ko pekisa nana boduga makambo ya ko lekana tele ko finga mwasi oyo fali pupa alingi makasi afinga epena bipolaire bana ya fali pupa baza koyoka makambo wana lelo sika soki fali akera baba kovuna convocation oyo ezo ebimina niveau ya France soki basali ADN ebimike bana wana ba mapasa baza bana ya fali pupa nana boduga bokosuka wapi nani oyo demeur officiel bino bokomi koleka na ba réseaux sociaux ko finga batu kaka pona ko faire plaisir ya fali pupa bokomi na kokoti sa kofiolomide na makambo bokomi ko finga bana ya kofiolomide ba mida baza ko finga ba butu tongo moy baza ko finga pena Nicki Menga lelo sika soki ADN ba kovoke ye fali andimike ye papa ya bana wana ye mukolo zemi bino bokosuka wapi bokosuka wapi aba bokomi ko intimider batu mutakolobela makamu na bino bobandi ko beta na niveau ya Congo soki lelo pe batu bazi decision ba banda pe ko beta ba oyo baza kolobela fali na ndenge ya bien Maka mwongwe kusuka wapi. Sirtu demero officiel wana. Soki babetie jenaza sirke. Akozo mwa disipline muke. Paske aza akomi orugeyeza. Akomi komisala. Eloko wana nyo seza fote ya fali. Batu baza kofinga batu oyo penza ba proche ya fali. Batu baza kofinga chaque jour. Ba kofiolo mide baza kofinga ma. Ba nani... Babana ya nani ya Nicki Menga. Nicki Menga ye moko famia Nicki ye komi kofingama. Me batu wana nde falia zako yemba penza zako buwaka na bakoseri na ye. Sepul diri azako aknini, azako approve biloko wana. Which make no sense kumona astare munene boye. Abanda kosala banini babiloko moko bafitilite boye. Akotisa fitilite na makambu ya miziki. Nazotambola toujours bomoni aweza na tongo yena tongo ba 8h du matin bomoni ba koko pe ba bimaka bazwa mupepe donc aweza bomoni pe bana kote soki na nazo avase bomona pe nazo na koma tina ba parki bomona bana bazo sakanaiza place peneza place mo communautaire place ya ba famille kaka abo soki oza mutuneti ba Karine Mukonzi okota wate ba kobengana yo en même temps soki oza mutuneti ba marilo ba koma kotoyo te aweza niveau na bango te za ba place oza place ya ba divagation te Karine Mukonzi ya ba ko bengana ya même ta ya yeah, c'est ça donc makambu oye komeli fali eza faute ya ba entourage na écoute eza entourage na eza faute na ye moko era za kotika batu neti ba Karine Mukonzi batu bazanga mitu esala kate mipepele tonda penda na mitu na bango Marie-Laure batu oyo pena baza na sans te bakobakisela jamais fali pupa eloko na carrière na ye banani oyo bamida Taylor nani oyo nana boduga nani oyo demer bango baza bakobakisela fali même pas 1% na carrière na yo mais oza ko libérer bango oza ko pesa bango opportunité na ya kufingela yo mama ya bana na yo bafinga ka semnini bokilo na yo me bango baza libre so muto alingia lobela Nicki Menga zo okomi ko intimider bango a ce qui n'est pas en tout cas juste yango sika nzambe akomi ko bundela batu parce que justice na yo okomi ko memango na ndenge ya mabe sika nzambe azo tindela yo moto oye komi moto ya nzambe Nicki Menga za mwasi oyo azana ba mabe na ye menzambe azako tale sika justice ezokene na ndenge ya mabe nzambe akomi kozongisa komi ko rétablir justice mikoloyo moba place ya bana sika azako sakana hein oni ba tromba ba, makambo ebele place ba sakana ka ba jouer na bango mezaka place ya mukeka na place ya communauté kwa asoki na kati sibwe na kena nzile na nini na sia nini oyo de mouton de basso de mouton et congolais balobaka
ba building mousse za côté kuna continuer eza so ki 5 km leo na beta ki 5 km aller retour kaka pona ko sala pe ba sport bino moko boyebi mais en tout cas tozo continuer na masolo bo baza na ba posa na ba question ya ko tuna ba mituna oyo po baya un jour na Canada toza ba congolais biso tu bo bo tuna ka ba mituna oyo za na question ya tuni ba téléphone numéro de téléphone anga za la kawana bo bengi to sololi yango oyo kaka de boko mona depuis na zo tambola na bo moni no arrêté ndenge na bisaki bino na ba vidéo mususu toza moins de 1% na province mubimba toza soki 0.6% ya population donc toza la banoire bazala kate si plus de 4 millions ou 5 millions de population tant toza pe tozape 100,000 été toza tant suba 100,000 belé boy toza tant suba 50,000 kaka noire na province mubimba toza donc pour mon noire bo moni noire zo sepela zo pese mbote avec fier donc makambu oyo makila ya sarato leza kolela pinzolia nikimenga nzambe za kumona yango lelo to komi na tangu ya ba vérité na yebisa ki bino convocation soki fali asengi pardon te makambo yo kene musika mais malgré ça après ba soki lelo asengi pardon est ce que za la pardon ya solo après ko démolir moi si na yeboy a démystifier moi si na yena niveau ko sakanate a baby selier réputation a baby seli moi si na penani ni réputation na monde mobimba mutu nyoso soki ayebi amoni nikimenga ekozala cette dame là mutu nyoso akomona nikimenga zako bimisi ondire moi si amulasu parce que ya soki azoko wanga na zemi o indirectement azako si qualifier nikimenga ondire moi si ya nini ya babi ya ba désordre biloko oyo na cirque solution nango ezobi makala mingi te kozwa makala mingi te soki kaka boke na makambo ya ba ADN ya ba jugement bokosepela awa ba building oyo esika boza komona ba appartement oyo e oyo nyonso eza ba appartement eza ba ndako te eza ba appartement kaka appartement awa chambre moko kosomba chambre moko ezo dépend na niveau mais na tia ya moins cher na niveau ya moins cher ezalaka na eza na $380,000 appartement chambre moko na niveau na nini na ba appartement eza $380,000 ya chambre moko kaka wana pe soki oza na chance penza osepela makasi po ozwi o eza kotala kote ya fleuve osepela nango mais kote mopanzi kote mosusu eza sky eza tre leka kaka wana otambolisa mutamusu wa 5 minutes ozwi deja tre okeno na makambo na yo pe ba centre d'acheza kaka wana makambo nyonso eza wana donc eloko nyonso eza ata omoni ba mai fleuve balekisi yango koto ba créer yango jedo en tout cas eza place moko kitoko ya kovivre quartier oyo eza New West babengaka yango Quayside place ya bien pena kovivre mupepe donc chaque jour yokoyokaka na openda bachalerite po mai eza wana mpona ko cool you down banda donc eza mais oyo eza ba appartement eza na ba pli ya ba 30 ans je pense po depuis na yak na koma na mboko oyo ba appartement ezala kaka wana eza ba appartement omona bomoni pe ba construction nango eza ba construction moko un peu ya kala par rapport na ndenge tozomona ba building ya sika makambo nyonso na province eza yango nde babengaka province la plus propre na Canada mobimba po eza baza ko reconstruire baza kotonga eza nda ba building baza kotonga ya sika mais oyo tozomona ngo kote eleki ba 30 mais sika na niveau ya France awo eza penza place moko boye na Europe mobimba eza place oyo donc so mutu akomi awa akimi kutu aobosa na passeport na ya France akimi ya donc awa nakofikila na nini na kwe wana nga nakofikila na kwe wana epui na zongi po wana soki obeti boyoke kuna kote mosusu eza place ya batennis po eza na place ya batennis babajouejoue ebele bavole eza kote kote mosusu wana me nyonso wana eza inclus na babiloko bokofuta mpona konini mpona na ndako po koto soki osomi ndako
ba place ya ba gym wana pe iza incline na prix na yo soki oza na na périmètre na bino wana. En tout cas ndenge na yebisa ki bino oyo aza na posa pena posa penda ya ko yeba mingi ba détails mingi pona ba pona mboko oyo abenga nga bo to benga na to sololi et puis yo sala kitoko kwa yango mai bomoni kote mususu wana bazoko bazako tonga pe ah wana pe za eza ile kutu ya yeah.